Mbote la bleba tata ba mama bandeko balandi manaka ya biso Canal Congo Television mingi penza ba ebolula sango ya biso olokota la lingala kasi tokofungula sango ya biso ya mokolo malelo ongambo ya bana benguma mokondi Kinshasa mpamba te mikolomiye mitune zaliko tuna ma ongambo ya bango mingi penza na koloba ete maponomi ya solo ya mweko salema mokolo matukumi bale ya sanza eto zalina yango a oekolo Congo Democratic na boye de mujinga azala kina bango elongoto kan Banenguma mokonzi Kinshasa ba etosolaki na bango moko mwa lelo bayanoli na motuna koyeba lolenge kani bana mboka mingi penza bazali komitungisa pe komituna soki maponi makozala le 20 décembre pe basusu bazali kosenga eleko ya bwaka ni to pe transition yango nde esalaki ete bapandisa ngo ya journal télévisé okole ya Congo bakita na nzela na ntina kozwa makanisi ya bana mboka na motuna koyeba soki bazali kolika te maponi makozala solo moko mwa tuku mibale ya sanza etozali na yango to pe le 20 décembre na motu na mona boko bana mboka ba itosulaki na bango ba yanulaki na kotalisa ete aza président ye mtapesi makoki eloko esalema parce que pe ekomona bongo pe na constitution élection kozala nango tozala sur ezala le 20 décembre biso toza toujours na elikia pe toyebi te lingomba oyo totiaki ya bana mboka baza bato ya mayele bato ya bwanya basala mosala wana na semi Il y a des choses qui sont en train de se faire. Na sango mosusu bandeko ya conseil de sécurité ya ONU bazalaki na masolo mokolo malobulo leki kasi po koyeba nini nde batondolaki onte ya bokutani ba bango Laetitia Bilepo abeti lokole. Conseil de sécurité ya Nations Unies basangana kilobulo leki le 11-12 mai 2023 pona mayematali kobatela mamala munekolo Congo démocratique na boye motinda mi ya mokambi molanzi ya Nations Unies mama Bitu Keita azela makikuna na Nations Unies pona kopesa pole na makambo maso mazali koleka nekolo Congo démocratique pe lisusu misala miye MONUSCO azali kosala mikolo miye na kolandisa ma na la polo yendeko Antonio Guterres apesaki na bakambi ya Conseil de sécurité na sanza eleki na la Paul Yango ndeko Antonio Guterres ayebisaki na ONU kobendama oyo ezwi mikolomiye na kati ya bikolomi bale bayebazali kofunda maete bazali kopesa maboko na masanga masimba manduki njoka nde na monele mo ekolo Congo démocratique bakambi ekolo Congo démocratique bazali kokoba na kofunda ekolo Rwanda ete bazali koboma bakolo mboka bazwami omonele mo ekolo Congo démocratique kitope ba peuple autochtone yango penza ezali likambo ya motuya ezali kotungisa bakambi ya conseil de sécurité na tina ya kobenda ma eye ezwami kati na ekolo Congo démocratique pe ekolo Rwanda epai esusu masolo ya conseil makozala na tina to lolenge ba ndeko ya MONUSCO bakoki kotika ekolo Congo démocratique kolandisa mana mikoloto miye mitiamaki kati na bakambi ya ONU na bambula matari ya ekolo Congo démocratique na mibu ya 2011 lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mwali ebonga ya kolobela bana ba ekolo mingi penza ongambo ya lukunga numero 863 mwana mboka Nancy ile kansele azalaki mokolo mwalo mingo loleki ongambo ya eyamba la louange epai wapi akendaki kotalisa ntina nini tope mpusa nini etindaki na ye kotia nkombo mpo ya kolobela bana ba ekolo ongambo ya Assemblée nationale bulaibwa sango na JTLC.
Moko ya bilombe na kati ya Mouvement de Libération du Congo MLC mwanamboka Nancy Le Kansele candidate numéro 863 na circonscription électorale ya Lukunga azali mondimene yamba ebengami la louange tikate bisena binote mokolo malomingo moleki Nancy Le Kansele akenda ki kokumisa nkolo na église la louange oyezami na commune ya Barumbo mama na likambo yete ya maki mokolo yango ezalaki tango na Nzambe mosale na nkolo Guillaume Ilunga Sefu Abeta kilo kole pona kolobate nkolo ayo kilo sambo na biso pe yakiti mpenza pona kosonga biso atanga ki yango na mokanda ya Isaya mokabotuku motoba na moko nzela ya liboso kino ya Mwambi nansima bapesa ki maloba na mama Nancy Le Kansele candidate numéro 863 na Lukunga na compte Mouvement de Libération du Congo MLC Nantango azwe ki maloba, Nancy Le Kalimbola ki pona nini, andima ki kozala candidate na mapona miyambala oyo. Liboso ya bana na Nzambe, Nancy Le Kansele beta ki lokole pona kolobate, etumba na ye ezali ya kolongola pe kosilisa, ba antivaleur nyonso oto zali komona lelo na Lukunga, kuluna, kanyaka, banditisme pe bongo na bongo. Maloba ya Nancy Le Kansele, ese prese ki makasi bandime ya eglise la louange, ya barumbu pe banso lokola mo Tomoko, ba la kakite mokolo ya le 20 décembre 2023, ba kozala kaka na candidate moko, na district ya Lukunga, candidate yango, Nancy Le Kansele. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Epa esusu mwana mboka Mark Oyambia ona atepe kombo ya yempo ya bondongwani omapono mi mazali koyana esika ya kolobela bana ba ekolo mingi penza ngambo ya funa utonda ko ya bantoma ba ekolo Congo démocratique topi assemblée nationale numéro 734 azalaki na masolo mokolo malelo elongo na biso JTLC nini nde alobaki tolanda poleba sango Mwanamboka Mark Oyambia Chucha, candidat numéro 734, na district ya Funa, na ngambo ya Mouvement de Libération du Congo MLC, azalaki libosio le beliabiso mokoloma lelo epai wapi, abwaka kimbela, pona kosenga na bana ya prophète politique Jean-Pierre Bemba, beba zwami na district ya Funa te baleka na kopona ye, yokandenge alobaki. Ngai reverend Mark Oyambia, numéro nanga na Funa ezali 734. Et tina nini na pesi candidature parce que tolembi na Funa tango nyonso bato bazoya ba voter bango bakeyi muta memeli obase a pesi 5000 okote ka venir ya muta 5 ans pendant 5 ans pona 5000 francs encore moins pona babase. Yango biso toyé pona koluka ete bande kona biso ya Funa bazala bien représenté na niveau assemblée nationale. Tombe maba problème na bango et surtout na jeunesse na biso ou le loisa abandonné biso tous en apporté tous à la jeunesse wana tombe ka ko réencadrer bango to pesa bango ba formation pamba tous qui bazan na nzela c'est par manque de formation ba mama bazan na misalate tombe ka ko encadrer bango ko pesa bango ma ba moyen de sorte que une fois moto assume ma ba moyen na ye ako ko laisser libota na ye voilà un peu l'objectif ferou et tindi biso to ko kozala pamba te funa azo mérité mieux Funa azo vilmirite mie nazo senga na ba mama, ba tata, ba jeune, ba nananga bo voter massivement candidat na bino, reverend Mark Oyambia. Je suis pasteur Kimbangise. Tokoli ki atembele ya mwana mboka Mark Oyambia Chucha, ikuli kapamba te bana ya MLC Funa, ba kotele ma ebele pona kopona Mark Oyambia Chucha, candidat numéro 734. Lokole ya kungu. Ndakisa ya mbongwana. Kaka na sango tel bongo mapono mito kukundu ya bioli susu te ungamo mosusu mwana mboka kawelowea na kubandila kalowelwa kashura ona achai kombo mpo ya batoba ya bakopesa toli mingi penza ongambo ya komine ya lemba azalaki na masolo na biso kasi tola na ebongo elobeli ya Florimenga pe Ibrahim Kusubalaka. Abengami na nkombo ya Nkalowelwa Kashura azali candidat conseiller municipal na commune ya Lemba mokoloma lelo Nkalowelwa ayaki libosio le beliabiso mpona kosenga na bana ya commune ya Lemba te mokolo ya le 20 décembre 2023 bayeba na kopona numéro 344 yokandenge alobaki Nkalowelwa Kashura anazana numéro 344 et numéro ya chef de l'état numéro 20 Naza candidat na commune ya Lemba na conseiller municipal alo ya mwana tinga pona na takandate na kuna pona ko servir
commune ya Lemba pona ezonga ndenge za liboso parce que Lemba ezandenge ezaka problème ezaka okola bandal lokola limité lokola matete mais si ko na Lemba ezaka zuya moté ya mwana lokwa nditilingai nata kandati na ngai na kati ya Lemba azali congolais de père de mère ya mwana na mpona na travailler na Lemba comme conseiller municipal. Ce qui n'a pas mis le conseil municipal, il faut tout possible pour postuler le bourgmestre. Le collé ya Kungu, Ndakisa ya Mbongwana. To bongo la sikamo kapo po ya kokundole la bilo lisusu ete mwa na mboka mboyo salen ona azali bongo analiste socio-culturel o ekolo Congo Démocratique kasi sika azwami uto engumba tinis mingi penza na tinizi amekaki kopesa makansi mayeto petoli epai ya mokambi ndako ya sesak mwa na mboka Christian Bosembe na koebisa na ete alandela malamo na likamboli elitel bongo ba porte parole ya ba groupe ya musique pamba te mikolomiye bakomi na mafinga na monoko kufinga ka baboti ya baninga pe kobimisa ka makambo ya soni ekomi kosilisa lokumu ya mindile ya ekolo Congo Démocratique tola de bongo na alo alo ya Laetitia Bilepo na lingina loba en fait moi mke pona makambo eza koleka na communication ya milieu musical na biso vraiment na remarqué que na tango ya kala polémique ezalaki depuis ba Franco, ba Luambo Makiadi, polémique ezalaki, eyeti ba Papa Wemba, ba Zaiko, ba Kofi, tout ça, polémique ezalaki. Ba insulte pe ezalaki, ba Wenge, tout ça, mais ezalaki na niveau tozo mona lelo te. Na ye ko remarke, eloko moko etant ki analiste, okay? Depuis bana basi, ba komi ba porte parole, ya ba orchestre, ba porte parole, ya ba musicien, ba débordé na ba insulte. Nazasi nanzela suki ozo le kaomuni de garçon bazo swana okomona mato ino gwisala pasite me. Par contre, suko moni basimi bale bazo swana okoyoka mato ipasi. Eza nature na bango, yango ba memi yango ti na TV, ti na media. Yango wana naza kosenga na monsieur Christian Bosembe, oyazali chef ya makambo ya sensible wana. Suki akoki kotale la biso likambo yo, pona ngana kopropose ye, a interdire na orchestre nyonso tout ya Congo, ba engager lisusu bana basite comme ba porte-parole. Baza na bango ba danseuse, baza na ba musicien, ba chanteuse, mais baza la ba porte-parole te, pona to limiter ba dégâts. Vraiment, monsieur Bosembe, c'est un peu de réfléchir na likambo wana, pour suki ozongi mwa sima okomona ke polémique ezala nango déjà. Et que si la pété, mais l'ongole la biso bana basi, na domaine wana, ya communication, ya musique pona, bazo me mabosoto, matoy na biso zo sala pasi, eza malamu te pona venir ya Congo.